Mbote na bino balandi ya tindika television, mbote pe na ba boss na ngai rifin ki sombe na papi keli, na pe si mbote na ba fidèle nyonso internet ou ba sala choix ya bien ya ko s'abonner na tindika television, ezanga yi présentatrice na bino Bénédicte Salima, na sengi na bino bo pe sanga confiance, bo zala toujours branché, bo landa ngai désormais sur tindika. Ka ndenge bo pe sa confiance na bino na Christina Rajabu, na sengi na bino pe bo pe sanga confiance, talaka na tindika bozwa toujours ka actualité toujours à la page to betali kolo dimanche du kolo donc non singa na bino bo s'abonner belé bo inviter bo partager bo tinda ba lien ba vidéo bo multiplier ango alors lelo to zalia wana na désert na ex cimetière ya Kasavubu car ndé bon na changement makambeza son dengue zaki kalate eza sous cimetière té et komi lelo site agricole yango wana tindika télévision et s'intéresse qui beaucoup plus na agriculture po eza domaine moko vraiment négligé na mboka na biso alors que tozo tala na ba mboka o eza développé ezali domaine o ezo soutenir économie na bango ezo sala que population et s'alimenter bien. Yango toye lelo to kiti awa na site agricole oyo toye ba le pourquoi ba kinwa bazo néglige travail o. Non seulement ba kinwa mais to monde za ba province na biso nyo se belé ba te belé ba s'intéresse na misala ya ba bureau ba misala ya ba affaire ya likolo or que agriculture eza domaine oyo esimbi économie tozo linga toye ba pourquoi ndenka na loba ki tolinga toye ba le pourquoi ya négligence oyo tolanda tozana papa na biso musali agriculteur to loba bongo tozana papa na biso a expliquer biso en détail parce que yaza le mieux placé ya lobela biso nini oyo ba avantage oyo ezala na musala o pourquoi batu ba minimizaka agriculture pourquoi batu ba talaka ndenka ka ba français ba lobaka avec des dents ba agriculteur comme si baza ba sous homme alors que bango nde bazo lié sa Congo so totali na ba marché congolais ba bilo to lia ka bino mboye bi bato ba linga ka legume o nga linga ka pondu o nga matembele utande awa bino bato bo lia ka ngo me bo néglige bato ba sala ngo samba ngo boye ba ke boza pamba yango wana ngai na kamera na nga to relaxa bino papa na biso o azo sala biso musala a to kuti azo en plein travail tala ka moyi me na souci ya lié sa peuple congolais atali ko moyi ana teme Oh, salam sala. Mbote papa. Mbote maman journaliste. Papa, kombo nona? Kombo nona papa Timba. Ok, papa Timba, to moni ozo sa msa makasi ya wana sa moi. To ni nga to yeba, o eza msa nino sala? Oyo, nazo lo na babenga ngo bitekuteku. Okay. Nde yango nazo sala siko. Siko papa, na sa moi bo ndengo zo lo na bitekuteku oyo. Eza na efe moko negatif te likolo ya bitekuteku oyo. En tout cas, soko kimi moi. Moyo sa les ate musala na biso to kima moite eza pe na négativité mon côté na kolona boy donc yango eza la moui to sala kaka sko elo tingi to yeba papa oyebisa biso na bato bazolanda biso après combien de temps tala ka kongola linga bite kote ka ye kota ndundo bo me fort to linga sko to yeba ezoka combien de temps pour ekola merci maman journaliste ndunda ndenge za boy pour ekoma na niveau ya kolia et ça là au moins 3 semaines. 3 semaines donc ce qui to bois qui j'ai moins to longoli pour na ekoma na niveau kolia ça là au moins 3 semaines. Merci papa Timba. Papa Timba, soko ko kyo yebisa biso so un peu plus na domaine na yo talara yo za espère nango. Tenini to yeba papa Timba. Musala oyo ndenge yo pona. Na critique abato ba opinion abato ndenge ba lobaka ke musala eza musala abato ba pauvre ya bato ba rata vie abato ba loba bon ke abato ba rata vie est-ce que okoki kozala na moment ko par rapport ya bato na nyonso ba kanisa ke bilanga eza musala ya bato ya tina te merci maman bilanga en tout cas o bazwa ka makanisi wana ya ko loba ke bato ba sala ka bilanga baza ba pauvre soit disant ba pauvre be ba bola en tout cas ba se trompera parce que ngana musala oyo yango nazo ko nourri libota nanga na futela kandaku na lesa kabana na zana bana batangaka ba vivara toujours na kati na musala oyo ya bilanga donc eza musala moko ya babola te soki totali lelo chine évoluer pona bilanga
et ceux qui totalisent sous le discours président Pesaki à niveau Belgique à l'Aubert qui est plus de 2 millions étendus où ils allient awa ceux qui basali en haut agriculture ceux basali en haut et qu'on nourrit même 2 milliards de personnes donc ils bilanga ils appauvrent la pauvreté ba pays belé évoluer pour na bilan et ba riche mingi pe ba komi ko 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 préférer ko sala bilan parce que ba y bien importance nango eh ba y bien importance sa bilan bino moko kaka ndenge bozo yoka balandi ya tindika bomoni papa na biso zo lo mame makambo ya président bomona ki azam mutu moko aza cultiver alandaka ba information bo continue toujours ko landa biso tozo ko bakaka na nini na biso oyo ya bilanga papa. Ouais. Siko o tengi toyeba espace oyo bozana sous autorité à l'état bozo futela na domaine ya l'état ou bien eza juste kaka initiative ya mutu moko na moko abimi na ndaku na ye aye kolona. Merci étendu au premièrement eza ya l'état eza mutu te mutu asombi étendu oyo atie biso mais eza l'état parce que esika oyo toyebi ke tobenga ngo ex métier eza les métiers bon criminologie bané ko salama ming ba crime bané ko salama alors l'état trouva ki bon biso to kota to sala bilanga po to garder mabele enfin ke ba crime e salama ali susuté nde yango monique ngana za na moi étendi nanga o nazo ko sala na mutu pas na moi parti na e nde toujours sala po na ko garder mabele jusqu'à ce que l'état ko lobake non na besoin na récupérer mabele nanga e. Papa yebisa biso esale marande nini bofutaka par mois ou bien l'état engagea bato baka ko percevoir mbongo chaque fin ya semaine ndeni bozwa ka ba difficulté ante batungisa rabino te et en tout cas wana pena tuzana dona ko koloba l'état akipa to pesaka eloko moko te na epa ya l'état do biso nde to ko koloba to garda kaka mabele jusqu'à ce que l'état tant qu'on le bague non on a besoin à ça les lots qu'on a awa des toti qui m'a bêlé. Ok, au éclairer un peu sur ces points parce que n'importe qui peut nous tout non ce que l'état a décidé les lots bolongo ce qui est en a garanti moi qu'ils ont couvrir bino ou bien pour juste bleu on a mis nos bolongo avec facilité. Bon merci maman journaliste awa tu es bien que c'est si cal l'état le coup les si cal l'état ce qui l'état a lingi abimi sabiso a opé sabiso quand même délai a opé sabiso délai parce que tout ça n'a pas bilo comme monsieur ça là un mois tout ça n'a pas bilo monsieur ça là un mois et demi donc ce ton to bima l'état a zazo baté a ebike o tout ça là toujours nourrir population pour allo ba pour to bima nesika o opé sabiso délai tout monde en même na bandako ce qui bailler a linga bimisa yo a regarder la télé le maman bima ou bien papa bima a repesso préavis. Préavis locatif comme 3 mois. Ne awa ce qui l'état l'obito longwa. Yemoko a repesso biso délai autoko ko bimanisika o. Merci papa Timba. Question souka papa Timba. Tenito ye bakanga na makambu ya garantie ya l'état. Siko l'état yebike binon nt bozolie sa population na ba marché na biso to yebike ba légumes nyo seza na marché congolais et utarandi awa. Ce qui l'état longoli bino awa ka lobi azana posa a installer ba biloko na ye. Siko akoluki la bino esika ou bien otika bino ka na triste sort na bino morombo se débrouiller. Merci l'état to yebi mabongisi na ete. Pour l'état tantôt que le bac est bon, nazo bimisa bino, mais na pesi bino moi quelque chose, na pesi bino quelque chose pour que bo kende ko dema, bo kende ko débrouiller ailleurs. Awe ko pesa biso quelque chose pour to ko débrouiller ailleurs. Soit awe ko pesa biso mabele mo non bo kende bo sala kuna pour bo continuer ko nourrir population. Donc il est tatu binanu mabungisi na ete o azana ngopo na biso. Papa Timba, nalingaki na clôturer ah mais question moko na moneza motu ya elinga na esprit, nangina tuna depuis obanda musala na yo awa. Et si déjà koma ke batu moko baye ba menacer binobolongwa, ou bien na kombo ya l'état ba kwa utseli l'état makambu, déjà koma ke balongola bino a. Bon, merci maman. To komona même sur totali kuna. To mona banda ku moko eza kuna. Banda ku wana eza ya baumbu mutu bateka. Bateki teki place wana
bazoya lisusu même kopo ba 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 teka koto de façon que batonga lisu bandako. Donc biso atozala toujours menacé et pas bato ba bengi ba wumbu nde bango mutu bayaka ba wumbu so totali bien ba chef coutumier. Oui, ba chef coutumier bango ne mutu bayaka mingi pona ko menacé biso soki otunita mama otozana e awa yeba ko ko solola na bino approfondir les kamboba wumbu. Ouais. Okay, merci papa Timba. Mama. So ya tindika tozoko bakaka sena sije o ya agriculture, tozana mama na biso awa akolobela biso likambo oyo papa Timba a évoqué awa ya ba wumbu ya ba chef coutumier ndenge nini bayaka ko ize autorité na bango na ba loni bilanga awa tolingi toye ba en profondeur ndenge mama ko expliquer biso. Mama kombo nonani? Kombo na mama Hélène. Bonjour mama Hélène. Bonjour. Mamelene, okoki kolobela biso le phénomène oyo ya ba chef coutumier autorité na bango ndenge bazo sala ndenge bazo nyokola bino na kati ya musala na bino a. Na kolo ba merci moi na niti oyo kotuna mutuna ezali pe malam poto yebisa oyo. Biso le tokotaka awa ezali ki zamba. Ezala ki le msuso zo leka mwana mwasi ba kangi yo ba koti yo awa ba violer le msuso ba botlo chako si ba koti na yo awa mais le rona l'etat le vite place yo ezamba to zina no moya ko sala misalate po to sito somba place yo banda bokoko na ba wumbu ya ngona to chaka simetye mais sikoyo le kwa to moni zamba to luka ba mama o ba saka bilanga to koti ba ngomba banda ko sala po makambo ya mabe esila. Vraiment ndenge pe ba kotisa biso ba makama mabepe esila to koma ko sala mais muta ko mena saka biso mo wumbu to ko lo ba penza mwana ngo azane kaka jeune moko boye abimba kaka boye na sayo ya kala to sala kana ba ngombi langawa asala ki bilanga mais ayi saka biso to za ba wumbu mais lere ba ko bimisa biso awa le to ko zonga to monika garçon ba ni ko menace o eza mabela ba koko na biso l'etat ko saka ba koko na ba tata na biso akosaka ba koko na biso apesa bangukaka likasu mungwa sikareti waneza biloko tenga na funa teka mabele nanga ateka kitokoma kitia na kasi bosomo na ba bordure ndenge bosomo na mama ba bordure ndenge changement. OK tipe ba msusu ba mbanda ku petongami ba kangi kangi ba chaîne to bimi moye to sala lisusu ezate ali to monika ka leta to kena leta to tuni ah mende ine ba koko bimisa biso boye ba wumbu boye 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 leta yebisi biso eza mabela ba wumbu te ezali mabele ya leta sikoyo mabele ya leta biso to tika tale ba bukaki babuka kinyonso ndenge mwindi wa bordier tikali ye alobakande akena ko senga lisusu ba pesa ka ye limiti wana sikoyo tro etalo ba pesa ye me akomi susu ko yakotungisa biso awa me to linga ka to yeba eske tango mwana mobali wana tonga ka lobia zali mowumbu eske leta amona ka obia mona ka te poto zo mona kaka zo tonga me leta pe zo mona zo leka azo sale lo kote yango biso to linga ka to yeba soki mwana mobali ngo baloba ka komona ye gilin gilende mukolo ya mabelo yo ya menasaka biso azaka ka jeune moko boye bongo mikoso futo mona ka ba menasi bako yana batu bako katela bango betandi okopesa bakena uzwa mbongo kuna ba pesi mbongo bakei mukolo mutongo ko ya totie matata totie matata omona mutongo akei kaka ndenge tozo gumela awa boye meleta pona biso alobaki bo vanda ti mukolo biso tokozwa moya ko sala misala nde tokoya ko benga bino toyebisa bino soki mabele zali tokopesa bino soki mabele zate toko kanisa bino po mutu na mutu ameka ko débrouiller yango moni biso tozo vanda awa. Okay, mamelene oyebi ke chaîne ezali chaîne moko international oza kolandama partout penza na mboka Congo pe na ba mboka oyo ezali banda okosenga na gouvernement na biso nini na ba mesure oyo asala nini na biso to lobi to koko loba ya solo penza ndenge bino boya ko tuna ka biso za malamu me mala mingi bo tuna ka me mwana biso to lingi nde mwana mubali oyo baluka mwaye bakangaye to ti pona nini to linga ka bakangaye parce que ba menace le kaka mingi mbala msusu kutu oyo le kaka ya banda kwa ti bazo bebisa biso biloko ndenge biloko eza boya ye kaka akati babandi ko timula bazo kunda biloko to kozwa ta mbongo te ya mwana biloko le msuto za ka ba defisa ka biso boko ko defa biloko 15000 20000 bokokolo na près des semaines bofuti mbongo mais ndenge na bebisi moye biso to sala ezate to lingaka nde to yeba yango biso to ba na gouvernement to lingaka to yeba soki mwana mbali wa ndenge atongaka atongaka na molili te atongi penza banda ku batu nyonso bazomona mais pourquoi l'état atikaka ye soki penza ye muto ayebi likambo atikaka ye pona nini
yango biso nde tozana posa koyeba likambo wana me biso tozali awa pona leta mikanda pe ezali o leta pe sa biso. OK, merci mingi mama Hélène. Bande ko ya tindika tindika babone na biso ya tindika tindika bino mo boti koyoka ba intervention a bomoni na miso kaka ndenge Christina Rajab bino moko boti kolanda cher abonné bomoyoki ba réclamation ya papa na biso na ya mama na biso Hélène ndenge ba lobby ba difficulté oyo bazo rencontrer na site agricole oyo alors que l'état ndé atiaki bango awa po ba lona talaka ka bango ndé bazolie sa biso tozolia grâce na bango mais eza na mutu moko boye atelemi po na ko contraindre bango ko bengana bango chef coutumier ndenge baotaki koyebisa biso ko bengana bango kolobake soi-disant bango bazali na droit ya ko construire parce que l'état aliaki ba centre na bango amelelaki bango mbongo. Tozo sala appel na gouverneur na biso Gentiline Ngobila aya kozala azwa vraiment likambo ya à cœur à s'occuper na dossier oyo toza na état de droit ndenge kaka président na biso lobarango tous les jours toza na état de droit eza na mutu moko te peu importe rang social peu importe oyo bakoko no bazala ana droit te aya quelque part abanda ko imposer ba autorité na ye donc ndenge ka toyebi personne nil n'est au-dessus de la loi. Voilà, quand on est ba juriste et balobaka, nil n'est au-dessus de la loi. Bisonyon sotozana si ami beko. Tozo singa vraiment na ba konzamboka, ba ya kota la situation o. Parce que ba tope bazana ba famille, ba cultivateur bazana ba famille, bazana bana, bazolie sa bana, bazotinda bana na ba classe. Donc, toko singa appelle vraiment na gouverneur, atale la biso likambo. Ezalaki bongo, présentatrice na bino, Bénédicte Salima. Nasengi na bino bozala sosu ebele na kolanda tindika tindika bo s'abonner massivement na pesi bambote na ngai na ba boss na ngai refin ki sombe pona grâce au apesi ngai na pesi pe na papa na biso papa papi enkeli na pesi pe lisusu malela de Londres de la part de Christina Rajabu ici kozali bambote na osala biso bien na soutien na yo nasengi na bino bo continuer toujours kolanda tindika tindika télévision parce que bozala de suite kande na esem no au début bozala la décidé boza décidé eza siloganté mais abele bien réalité oyo tozo lak sabino na tindika tindika ngana bino tokutani na mikolo nsoso.